Des bandes à London TV avec des Bruno original. En tout cas, Nzamba Zong Saka est belé, Aminga Rolobeza, Nzamba Pambola Bino, Bisike Outi, Nzamba Mona Bina Pambola Bino. Des bandes à London TV. Merci beaucoup. On a placé enveloppe Outi, Nzamba Pambola, Ebak Samasusu et belé. Des bandes à London TV. Mon compte chaîne na biso tanga mona ki mwana nda le bito pe so enveloppe yo. Des bandes à London TV. Des bandes à London TV. Et puis biso PC mon compte tindi biso sur Toroya pour na ba intervenir dans opération mwana. Des bandes à London TV. Bosuka ka boete. Ole ka bosunga pour moi la zo souffrir. Azonyo kama tozana esika te bisika kolala ezate tozo fanda kana sima batoza na condition mo ya Des bandes à London TV avec des Bruno original. Hein? Voilà mbote na balandi nyonso ya DML TV mbote na bato tout oyo bosepelaka na mosala kitoko exercice facile à bino awa toye ko visiter mwana wa nobe la chance mwana ya mama Eliane toye to koluka place wapi bafandaka et puis bino bo découvrir et le roni to memeli bango kokoma a vraiment te souffrir route mort impraticable te souffrir pour te comment la wesika taku moto to akina moya comme tipuni ya te poto mais za kuna c'est ça comme na kisensu bakota ba riflar kuna na maîtriser peu bien te mais des places te kolukai car pour na musala to misala sera bio fala to puisana parce que to commune non loin par rapport à l'adresse à pesa gibiso pour na tunda liboso sur liboso wa pour to comment et pas ya moi na auto la kisa gibino dernièrement à ce bela où il fallait intervenir pour une opération de toyer pour rendre visite dans mon colalelo. Abota maki nango ezalaki tache noire ndeko kalembo la qualité ezalaki noir ya rovimba siko nenga zokola ali maladi pe ezokola mwana tazo saka na tala lifa banda ko kwanja tala ndenge lito yango ezoki donc mwana za na kimia te penza soka kwanja koma ko déclarer passe nenga kwanja siko komo déclarer zo sala passe mama passe boluka mo bakisa calma to pesa ka bakisa ba calma po passe wana edimi toujours dans Bokassia DML TV chaîne ESL bino musala kitoko voilà apparemment et cause à la awa voilà tokota awa le pont en gros on peut directement moi na yona awasala matembele et voilà to commis maman Eliane maman la chance et puis chance ensemble ça là. Bonjour. Vous allez bien? Vous allez bien. Bon, tu sais pas de quoi tu as la bine dans quoi lelo. Visite na biso zali par rapport à notre côté l'année dernièrement là et grâce à ba adresse au pesa biso de tu écoutes la bino. Chance au ça matembe. Du coup ça matembe. Au ça matembe. Chance au ça matembele. Na maman Eliane. Maman Eliane tu es courant drayo visite et par rapport il y a émission tout ça là qui na yona papa dernièrement batamute mamawa o baza musika na mboka na biso tozali baza mukila poto ebele ba réagissa qui na ba commentaire na bango babaki baroya barota bino batinda quelque chose mais parmi bango eza na moko à réagir ou atini mo enveloppe na ye pour aider bino pour na makambo mike itali mwana pour na santé na ye kolia na ye tout consort et yango toye
pour tout ce qu'il a mis en enveloppe malgré tout nzela musika ti tokoma nakoyeza musala tosalaka nous sommes obligés ya koya kokoma place bino bozali donc mutu moko mutu réagir atili-moi quelque chose na ye yango nde toye pour to remettre bino yango bon avant tokoma na pesa enveloppe yango na tuna moi quelques questions na yeba awa ezali epai ya nani eza ndako na bino moko eza place bofutelaka ndenge nini awa eza place na biso te bakolo place nde bango oyo mama na bango nde ayambaki biso tosambela église moko biso place ofanda eza te touti obungisa mwana makoki eza te ya koluka ndako nde mama église nde abengaki biso tofandaka awa na bango donc mwana mama mokolo ndako nde ye. Voilà, alors awa déjà vous salez combien de temps? Bana to à 1 mois kaka 1 mois to considère 1 mois. S'il faut dire s'il faut être franc na place ofanda ya bino moko izati vous en place ofanda te place ofanda biso moko izati mbongo kozwanda ko izati donc to ofanda kana sima batu oyo ke la biso mawa osunga biso to zwana ate sika nanu ya kofanda donc to ofanda na sima mutu eza place na biso te. Merci beaucoup, je suis sûr que Batoubo Rolandanga partout dans le monde, Bao Baza touché, Bao Bakoma qui n'a pas commentaire, qui a ça quelque chose, c'est les moments opportuns, moments où ça là. On s'appelle la communauté congolaise partout Bozali, Boza en Europe, en Amérique, en Asie, dans les pays mususu Afrique, partout Bozali, où Azana Posa, à Kosunga. Moi, on a eu chance pour intervenir dans une opération le plus vite que possible. Donc, à hésiter, à contacter Bisso, tu vas accompagner Tiawa. Tu vas accompagner Tiawa. Tu n'as pas beaucoup de maman Eliane, maman a chance, peut te remettre et loko oya nango ozana beaucoup. Et puis, sur ce, dans la s'appelle na batunyos oya mbongo, ya mokili mobimba. Oh, vous allez toucher na problème humain pour intervenir une opération. Bo kangamte mate, bo tout na mécanicité 2 ou 3 fois té, bo yambala moko, ba numéro ngwa na bas de l'écran, bo benga biso et puis tokoya ko accompagner bino peut ko remettre quelque chose directement na maboko ya maman a chance yo na maman Eliane. Donc bino partout besoin dans le monde na bi bato mbongo nyonso ezala bino beta kayu na pote ezala ba jouer ba jogo na biso o besoin na souci ya mutema ya mapito ya osunga bato c'est les moments ya osunga moi na o chance bino mona ndenge longine kabwani katikati elongine vraiment kabwani katikati zo senga il faut ba intervenir le plus vite que possible pour na elo ayoka ka susciter et puis misuli sunae ya elo comme na ma première vision amonaka difficilement donc ça parmi minganga ya koto nde expliquer nga ndenge mwana santaka et puis na ba parents na ba ebisinga moya tanga eza te po maladie sozo tambola ne kutu baninga ba age na bazo seka bazo tumbola esko na école akotanga ndenge nini moya tanga mwana akotanga bien te po banda kotumbole akozala kimia te esengi na bino bakonza mboka bosunga ngai papa Félix bosunga ngai botala mwana ume na maladie o solution ezwamaka te tozotala bino tolandaka bino na bachaîne bato bino bosungaka bosunga pe mwana oyo. Voilà toujours na bokasi ya DML TV chef na biso ya chaîne patron na biso de apesi quelque chose pour toya ko remettre na maboko ya maman Eliane. Voilà na bokasi ya mokonzi ya chaîne DML TV original ndeye apesi moi quelque chose na ye na bolingo bato nyonso bozana na mokili mobimba o bokabelaka bato o boyedaka bato soki neti boza 3000 bote $10 ka $3000 ou opérer moi na chance c'est bote $100 avec 30 personnes et koka $3000 pour opérer moi non c'est bote $5 avec 600 personnes et koka pour aider moi na biso chance
tokaka bato misusu balansaka balancer appel na bango bato basunga bango babisombelanga eloko boye songolo mais nga mpe nalingi bino bato bozona na biso partout dans le monde tosangisa $10 20 50 100 1500 pour intervenir le plus vite que possible pour na nos chances d'opérer. Voilà le message qu'on a relancé en Guana. Tout touché, il y a plein de gens au milieu plutôt très sensibles pour réagir. Car ils sont dans les commentaires, mais le quoi est aux alengours, sur les gestes, il y a un peu de comme ça, pour ça chiffre consistant pour intervenir le plus vite que possible. Tout ça, pour ça, na dans la vie. Chef à l'obé kozalaye, mon conseil l'obé kozalaye. Voilà, Béni m'avait payé sangaye enveloppe tout nango. Tout remettre dans ma bouche à maman. Maman zoa, maman, ezali enveloppe outil musika. Eza outil awate, outil tina Angleterre. Mon conseil chaîne na biso tanga mona ki mwana. Nda le bito opé sur enveloppe yo. Donc enveloppe na kati za mbongo. Mbongo ezali tout on a mbongo na biso wa pour aider bino poto otolia ka ezaka na mbongo na biso. Donc yango otoye kotika na maboko na yo moko au recevoir. Au colo banini par rapport à enveloppe ne comme na mbongo. Merci bisika enveloppe outil Nzamba pambola bino azungisa ebele ya mingi ndenge bo raisonner mwana oyo. En tout cas Nzamba azungisaka ebele ya mingi kolobeza te Nzamba pambola bino bisika outi Nzamba mona bina pambola bino bosuka ka boete oleka bosunga po mwana zo souffrir azonyoka matoza na esika te bisika kolala eza te tozofanda kana nsima batoza na condition mo ya passe kaka donc bo soutenir biso mwana azwa moyen ya kosala moyen kosala opération biso mpe tozwa moyen ya kozwa te esika ya kofanda. Merci bisika enveloppe outi Nzamba mona bina pambola bino. Merci. Voilà maman ko fond l'enveloppe au fond lango pour mokile ko maman ebele bato musu barondi maté au fond l'enveloppe. Pour l'enveloppe na yo obimisa balias mbongo za na kati alias oyo eza eza lokola bimisa alias mosusu pesa pesa Kati mshiza na kati, oti biemo na kati. Voilà, papa oko bakisa nini ilo oyo to pesi eza bokasi ya mon compte na biso ya chaîne yo. To pesi po esunga mwa na kolia ya mwana malembe ti bandeko musubi ba kopesa et puis biso pesa mon compte tindi biso juste roya pour na ba intervenir na opération mwana. En tout cas, alors on a signé kaka. En tout cas, merci beaucoup. On a placé enveloppe outil Nzambe apambola ebakisa masusu eyebele. En plus pe abate la bino ndenge bo sali sacrifice ti bo utakuna ti bo mona place biso to vandi Nzambe pe abate la bino. Ka tuzana susi kaka kaya mwana tala biso pe ba parana ye en tout cas condition eza malongati. Makoki eza na ngoti tuka tuzolela kaka et pas ba konjamboka en tout cas bo soutenir biso boyokela biso mawa. Soki botiki biso toana mutu musu ya kolela te tolela ka epa na bino tuka Nzamba pambola bino abate la bino na komba Yesu. Voilà bomoni le baya ba parents ya ba parents ya mwana oyo na komba chance faire sa opération na traité tout ça qui liboso ba betel tout repas à bedachou ba intercalé ba on va mettre bedachou te a bedachou yo sunga ba so moni vidéo okiko réagir pe
babeta eto epa ndeko Eliezer bazaki pe lisungi te ndeko Eliezer ekomela yo bato nyonso basungaka bato video oyo ekomela bino place bozali. En tout cas, bosunga ye, bosunga nga po mwana zo nyoka ma malade eumeli 6 ans. Donc mwana zo souffrir mwana moya tanga ezate bosunga mwana. Mbongo ya kokena bata bokoko ezate. Bat bande kotinda me makoki inde ezate. Ba métier to kenda na biso na bopito to kenda campus wana to kenda me faut kozaka na mbongo bango ba esa biso va koyamba faut bozane loko poko ya maboko pamba boye bien te faut kozala na mbongo siko mbongo biso pe tozala ngote oke bakoyambela biso nani po batala mwana bayeba nini bakosala mbongo ezati ba examen na opération mbala moko to $3000 eza pona babanda nani kosimba mwana o $3000 na ezalaki mpona fo babanda ba examen soki bamoni ke ka ya kopasite mpona baleka deja na opération ekoki mpe kosunga biso mpe na kamota oyo na mbongo wana papa mama revoir tokende liloba na suka po biso toleki na biso. En tout cas merci na 5 ya minga olobeza te mais na 5 merci pour ba chaîne tout otambola basenga na bambongo mais bino tokutana bino bosungi biso bo filmer bozi ba image ngana lobby tout ça mais eumélité boye komona boye ko visiter biso boye ko tikela biso en tout cas nzambe apambola bino penza ya mingi apambola bino na misana bino bozo tambola pena na kobanga nzambe mama biso komi kokende na biso otaki to tikela bino ka yango wana tokutana mbala sima et puis eloko nyonso bato bakopesa mpona bino tokoya kokomisa ondeka tokomisi oyo nzambe apambola bino chaîne na bino kende liboso misana na bino epamba me kende liboso na kombo na Yesu. Merci beaucoup naza commentaire ta osala ebela oti bino sobomona bato bolanda partout dans le monde ya kolobeza te bato ya motema mawa bato basungaka bato baleza na kana bino. Merci, au revoir.